retour à Kabila, Kabila zone quoi faibleté. Kabila zone plein de mobile zonga. Omoni to ça que mission nayo to le baki yango clair. Kabila banda basala passation de pouvoir na Tshisekedi. Kabila na mutu na ye aibeke un jour a obeta Tshisekedi Tchuki abeta biloko a sasungi sona di suba. Donc Kabila comprend que non Tshisekedi pas lekele na mayele de moni Kabila fera salini aluka luka par tous les moyens azonga na pouvoir. Alors na façon to soloba eza suli kambali sanoté Kabila ye mais Kabila ebelo ka ye usala. Au moins tangu total déjà na kati ya mikanda mindele Zoé Kabila John Numbi na yemoko Kabila babino il faut tozonga tobeta ma solo poni Kabila parti ya Dubaï ndenge déjà salaki ma solo na ye parce que na biso ke awa ça va saigner mandoki eye ekomi na niveau ya nini Dubaï eye fait kota Tanganyika et quand la voix nini ba coopérer na Monesco na biso makambo c'est très important ba coopérer na Monesco ba moni na kati ya ba caisse yango ya mandoki ba komi Monesco surtout nous Monesco yango toujours ko interpeller service à renseignement ya mokonzamboka biloko wana oui et c'est commis ah toujours ba biloko c'est commis bon kende bo soit responsable à Monesco wana parce que Monesco les associés ba mafia partout Monesco fanda kana apesa kimiati yango na ngola ba benga na ba babite bodie kaka biso moto boma na biso moto moni bino bozo ya pena prango zani mando ko tina na Dubai et continue njela Monesco habite za mindoki na ngai ba metinda ngo kene na gouvernement central habite toto ko tsango na kati ya Tanganyika est-ce que na Tanganyika kuna est-ce que mobulo ezali Kabila zoko se préparer Kabila do pona ye ayeba ke non ndena tiki pouvoir fona zonga kaka mboka ya tata na ye il faut ko yeba Kabila zana misole belé. Bonjour, bonsoir, na balandino sur la voie céleste. Mbote na bino mbote bozali ebele partout dans le monde. Bozala na biso par la voie internet wana invitasi na moni pasteur César Munganga na mulanga maman Sylvestre na Uganda na pesio mbote Antibala Zozela a passer Antibala Zozela. Tu as niveau Europe maman Konde Chita la mère des opprimés c'est que to comme maman Dédé Charlotte maman Kabati Charlotte Magé Mikolo Boris Antibal Oscar Lukunga sans oublier Bozan niveau ya Asie, Océanie en Afrique. Docteur Emery na pesio mbote Docteur Emery en République démocratique du Congo. Bozan na Machipisha, Babumba, Bolama, Bushima, Ikabe, Akomanga, Ingende, tout. Bola na rabiso njamba za radio pour ma casse pour na biso pour ma casse pour na mboka pour so courage à repasser ba actualité en temps réel. Merci mi ndeko. John Moboki bela c'est ma caméra Alvi Biané to ba toujours lola les ako futa sima to ko ba njamba bo to zo wapi. C'est toujours votre MB serviteur Moïse Maoka Antiba. Lola c'est sur ma casse Royam ko zana bino na des invités na bonne tout ça décryptage actualité. Retour ya Kabila sortir au gouvernement il y a union sacrée ba figure ezana ba figure est tombée ils va surtout débattre de ça bino est-ce que Zoé Kabila zo préparer est-ce que ba armes oyo sont les autres tambo ya non Kabila Dubaï pese ba armes et c'est continue de quantité ils va surtout au limbola naza koto nazana héros de l'ombre yeo mitoile ensemble mitoile koto nazana koko d'abord message na ye botuna koko miko ale kate j'espère na bonne tout ça décryptage actualité mwana mboka mutwale mbote mupanzi sango Antiba bonne santé tout kando c'est pour la deuxième fois moi tout bateau tellement impression dans commentaire à propos il y a actualité sur arriver à l'impression na dès la mieux pour faut tout bateau des infos impression naza calme donc calme nazi la ra banda na kota. OK merci koto de koto koko oui koko bandeko ba tune koko mikolo le karaté na mande ko le karaté parce que nazaki na sangwa matanga leki ya moi si leki nanga kufaki mes condoléances merci yango moni moi te salaki moi et tout ça mon organisation bika Afrique ndenge pe salaka kaka luka pour tous ceux qui sont mabele kota utaki mais dans l'ensemble nous en forme nazali
Ok, aux enfants, directement. Kabila annoncé retour naï. Commentaire nao. Bon. Aïe ko sala nini. Aïe ko croiser les bras et pas Tshisekedi. Aïe na nini. Ba musu ba non ba minduki, Dubai livo ba minduki. Makame bele préparer ndeko na ba sala coup. Yo ata koko. Bande ko ba landa ba ba retour ya Kabila. Ba impression ba réaction koko zali. Merci Antibal. Omoni Kabila yé retour à Kabila, Kabila zone quoi faibleté. Kabila zone prendre mobile zonga. Omoni to ça que mission nayo to le baki yango clair. Kabila banda basala passation de pouvoir na Tshisekedi. Kabila na mutu na ye aibeke un jour a obeta Tshisekedi Tchuki abeta biloko a sasunge sona di suba. Donc Kabila comprend que non Tshisekedi pas lekele na mayele. Domoni Kabila fera ça nini aluka luka par tous les moyens azonga na pouvoir. Alors na façon tozoloba eza suli kamba lisanoté Kabila ye mais Kabila ebelo kaye usala Tshisekedi penda zawana ayebi makanisa Kabila Kabila bayi makanisa Tshisekedi omoni tangu total déjà na kati ya mikanda mindele Zoé Kabila John Numbi na yemoko Kabila babino il faut tozonga Tobetama solo. Poni, Kabila parti ya Dubaï. Ndenge déjà salaki ma solo na ye parce que na biso que awa ça va saigner. Après toujours que interpeller batu ya présence, batu ba yaka mbongo, batu ba fandaka, azui champagne à terre, ake kuna na cheta, ba komi PR présidence de la République, moment yango. Bo yeba ke na mutema Kabila mutema na ye zaka ya mabe. Omoni na phase tozali il faut maintenant Tshisekedi à la vigilance. Parce qu'au moment même attend le cortège présidentiel, au moment même attend le service à renseignement Mokonzi, bah très bazaka. Donc Tshisekedi a ça pour tous les moyens. Ah bon, ça va miter ma mère, bah on va miter ma gars yakoi. Kabila ye, Olanda qui va prendre ça on suba le bi, Mandoki eye, et commis na niveau ya nini Dubaï, eye fait quoi Tanganyika. Et quand on a vu nini ba coopérer na Monesco na biso makambo c'est très important ba coopérer na Monesco ba moni na kati ya ba caisse yango ya mandoki ba komi Monesco surtout nous Monesco yango toujours ko interpeller service à renseignement ya mokonzamboka biloko wana oui et c'est commis ah toujours ba biloko c'est commis bon kende boss soit responsable à Monesco wana parce que Monesco eza social ba mafia partout Monesco fanda kana pesa kimiati yango na ngola ba bengana ka ba bité bodie kaka biso moto boma na biso moto moni bino bozo ya pena prango zani mando ko tina na Dubai et continue njela Monesco habite za mindo kilangai ba metinda ngo kene na gouvernement central habite tozo ko tsango na kati ya Tanganyika est-ce que na Tanganyika kuna est-ce que mobulo ezali mo pandisa mobulo ezali te mais comme kuna ndeni na biso baje zebele ya mo pe biso izo sala biso moko pasi kotala ndenge mboka ezokende na ndenge mokonza mboka za susa ko bomisa mboka mais bato baza pembele mokonza mboka ça dépend na bango et comme le pouvoir au président nommé bango te za conseil nanga yo et comme le ya famille ya basi ya bandeko ya ba pire petit sikoyo makambo yango ezoya na biso lelo na kufunga makambo ezebele po OK tozo ngelo zoe côté pas muto le commentaire muke pour na retour à Kabila na niveau de Bashila Kashamata retour à Kabila ezana trois aspects on a au développeur trois aspects premier aspect zali kolakisa démocratie parce que na mboka na biso depuis ezala nous avons un ancien président Kena actuel izala o akota bengani muninga sota barre muninga izala ni mwana siko il faut que exister qu'il y a un nouveau il y a un ancien baza bango mibale il faut azonga azala libre selon ba règle ya démocratie des ali et ancien président koza libre azotambola na ye premier aspect ezandingwana deuxième aspect ezanini deuxième aspect ezali que kozonga ya Kabila azali kobanga libanda konteni ya mabe na ya salaki o libanda neza sika pe babokasa bakoma babola ka libanda na bato pe ya sala mabe ebele baza libanda wana
libanda wana eza esika oyo Kabila aprometaka na dernier discours na ya loba na communauté internationale qui bolingi na bisabino au revoir, à bientôt. Pardon, on est à troisième aspect. À bientôt. Siko na à bientôt lobaki peut-être on a bimi libanda alingi a accomplir parole na ya lobaki à bientôt. Comment na kozonga puisqu'avant di awa aluki politiquement na classe politique na ndentu ko renverser monto ndentu ko ça puisque tout moni bilembo à travers ba adepte na ba lobiki to aibi pa tozwa ki to robotele lokwana akolia mbuma batura ba angerie magique ba angerie magique baza ba bilembo ya makambo Kabila za kanaki yango bazala ko sala mais ba kokia ngoti pe Kabila mopanzi sango équipe ate eza kopola attention ezanga ata 3 supporters ti oba acceptera défaite na ba kumisa ngoka Kabila aza pe na ba fan na ye obaza awa po baza libanda na ba parrain oyo ba pese ki ndingisa alobaki à bientôt ndazongi atuna pe batwana mais boyebise nga ya bientôt boko renforcer nga boni na komi na bituma la kataring na Félix bino boko tate boko telanga ndeni nde Kabila na 3 ans aspect na bisio nde Kabila kindegi libanda neni boko kotelanga ozoka bapandisa musu babimisi ke manduki ye eza na kata 3 ans aspect wana na lobaki. Ok, merci Tozongelo. J'espère que Rolanda a côté toi la PS3 aspect tu ne pas Coco alors Coco ndenge Kabila zongi bongo service ya renseignement mboka ko senga na boni ni ba sa pour compter de ba plan nyonso peut-être ba awa na réunion ye Zoé John Numbi tout le monde peut imaginer tellement dans les réseaux sociaux oh John Numbi les ça moi ndé ba beta moi commentaire wana analyse nos la moi kasi tozo senga boye au moins temps bazola ça déjà que John Numbi bazola ça déjà que no ba signe au moins moi non parce que bango baza ba spécialiste ya kozwa bana mikie ba pesi bango ba mandoki o ba phénomène ba kadogo azo bana kino moi nanga muke azape capable azobeta na tata na pika ouais pika siko bato baza na service à mokonzi awe za tango sala masekité awe za tango ya ko sala musala na ndenge longo bani parce que moni kuna catholique habite il faut que neka na maponami koto babite tozana nous prêter kuna babite ngai faut na songa na pouvoir na bisi yo soki tolalisi misu tokosimba mutu et jour ba se souvenir de mission toza contre mutute mais toza bisande bato baza pembeni ya mokonzi Kabila zoko se préparer Kabila do pona ye ayeba ke non ndena tiki pouvoir fona songa kaka mboka ya tata na ye il faut ko yeba Kabila zana misole belé Kabila zana ba concession minière ozo sali ba fortune donc aza mutu moko faut to coincer kaka aza mutu moko tikele liberté te ya ko coincer kaka moins de règles pour pression sérieux parce que même à la ville là Kabila zana banda kumususu o tina mo lelo gouvernement na contrôler yango te ezali wana atia ba komba batu moko boyo mama mbweni kalonji mambweni azo gérer so ko tukuna na kati kuta ba cache d'armes za kuna ba kameze belé na mutu no tuni olobi ya réunion oui bazo sala réunion na complicité na quelques américains ba grand bail de fonds américains ndam o baza ba capitaliste parce que bike na monde actuel so tuni mutu la ksayo appelle son définition monnaie a rebi ça pour na ko différencier ba faible na ba fort ce ko ba fort on ba pembe na câble ba moni que non to liate to sani quand on serait dans un contrat il y a 50-50 mais comme ça tu me sais que oye au bout ok na yo mais ce que tu sani d'où to luka to sani to renvexer il y a on parler que non ton compte en deuxième point parce que to soit nango tu précipes ce sujet déjà na mamba inyo sate na bisio ça va chauffer ici et ça va saigner pour bloc zo beta mutu to ba bloc na ndenge na yo abeti bloc na ndenge na yo pour bloc na ndenge na yo ya to sanga ba to service à lancement to zo bandela kaka lelo to eli bino te bota lelo ba yeli biso na kanda te to moni ke bino boza na kata service à mokonzi mais boza solo na bato baza contre mokonzi
Voilà qui a mis ça en Ozakuna na service à Mokondi, moto solana bateau baza contre bazo ça va complot. Poni. Pour nous to perdre mon antiseket. Tandis que monsieur on peut to damete. Bino da boss bon, yeah, bon ni da kotonga. IGFP akwa kuna kolanda pe bino. Problème pe bozolia. Bolia ndenga CC. Alors le que tona ki batu Kabila ya ozonga scala ça na niveau ya Zimbabwe wa kuza na Emerson Manango. Oza président ya Zimbabwe. Merci. Les dessous des cartes là pas tout zonga la koto. Les dessous des cartes zani. Omoni Zimbabwe toujours à sa parrain Kabila. Tilelo. Oyebi so tali liwa Moussa le père et autant partir à Zimbabwe. Kabila Moussa Koufiawa Mugabe biboya ne bembe wana. Biso babina biso sa kombi longa bite azu masasi kaka na maboko. Azana ngaye. Wote faka industrie médicale nini kuna bo akene kusimba kaka coffre fort efungwa mabazwa. Siko kaka bango wana nde. Bata habité. Avantage au Kabila pesa Zimbabwe, Joseph Kabila zo mono. Moi na so ba lokota ki wapi so na bikoro, so place nto ba pété. Avantage à pesa Zimbabwe, ba ressources na biso nyonso Zimbabwe, Kabila bango 40%. Parce pour quand ça a comme président, tu seras na bomba convention wana. Ko Zimbabwe atikala automatiquement à l'air. Tu vois ça ni. Basololi et président Zimbabwe c'est clair. Abinda ezaboye na logique au tiré d'ake nango yo ba okango kaka. Donc yo so ba kangi o risque ba kata ondam. Du na ofukama, na okima, na okufa olingini. Abite tamena bunda na ngai. Aya na makanisi mabe. Talaka jour tiré dans prêter serment. Alternance pacifique. Kabila Kabola bloc na deux camps. Bloc musu na Kinga 4, bloc musu na Jelem. Ba tomboli champion ba bani. Mwana moninga mawate. Ba bloquer Tshisekedi sur plan financier. Ba bloc do. Bon mati ba odia biete tala boy. Kabila bia koyok agolela. Siko face au comio. Il faut ça mathématique antibat. OK, tous un côté pas monter là le monter gouvernement union sacrée. Ba iba waros ba ke fo bazala. Selon ba makanisi na yo. To ki ke pe la même dans la carte gouvernement. Makanisi za boni na union sacrée. To ida monti ba déposer ba fati. Il est européen. La mère Mende sur na gouvernement. Ce qui a comprendre que il faut na sala siko na vision ya chef de l'État actuel. C'est un intellectuel Toko Boy a été. C'est un intellectuel Azala déjà na kati ya IDPS. Asala rappel musala Asala kamala muna IDPS. Mais sur oya na vision pas travailler pour na vision ya Mukonzi ya mboka. Et aux alamabete bravo mais à condition que ce cas a problème na justice. Na mutu songolo ya ibagelo kona o ya fingaka wana mon chef de l'État tout le monde en partout au monde okende na justice aussi si makambo na ye oyo kozonga ce qui justice a relobate faut pas retirer fonction na yo à travers fonction oyo zui wana a retirer mais tozo mona peke na kati ya union sacrée ezelo kola bandoki ba ene église bandoki baye na kati église bazui ba robe na ba bible bangumbi pe maboko banguma ba sa nzoka ba bandoki il faut les dénoncer nzoko ebisa na chef de l'État afungola misu net bi tozomona nti coalition kufi mais coalition kufi bien coalition kufi bien te il faut ko bomango bien comment yozo bomanyoka mais nous avons bougé car nous avons tambola ndamte bete akufa moto kene calme kota na ba gouvernement provincial tout le monde a qui coalition kufite puisque ba ministre provincial union soana ba ministre ya PPRD bango nyonso baza ya PPRD o baza qui désigné na Kinga 4 que ngobila zwa liste o nommé bango nyonso bazali pe ba burkumestre nyonso baza ya PPRD 24 communes, à cause de la 22 au service à PPRD, Bazali. Toi, tu crois que ceux qui gouvernement central les a macasse et que le gouvernement provincial les a faibles, chef de l'État, au sein de l'Europe, la province, voilà. Ils auront été dans ces. Commentaire pour la 5 ans, c'est quoi, 2020, les César. 5 ans.
so batali ba marche union so 5 ans ça qui bato ba kufa ki ba combattant IDPS mais ba fidèle à catholique ba kenda pas capangala avec combattant ça va continuer non presque na ko baneti cousin na ngai propre aussi mukenji oyo komba mukenji ya papa kulutu na ngai na cousin non propre même sang ah bon propre cousin na ngai so ba Hollanda baiba ngai papa na ngai molowai grand frère na bango mukenji atukufa papa kulutu na ngai toza mama kila donc na famille na biso soki 600% toyebi te soki moto ya IDPS akozanga nyonso IDPS akendaki liti wana apata batata na biso bagi na liti oyo baosoutenir Tshisekedi mais c'est quoi asali mpe mabe rappeleka nde bakendaki siko abosana asala erreur te so anga bandosala biloko wana ayebake tous les bato ya IDPS bakose retire baoya te mais peuple congolais aza majorité par rapport na bino peuple congolais les combattants les peuples différents na lobby liti père wana salaki na 13 parlementaires bakotuna te bayaki 13 parlementaires pourquoi yazalaki komona ezalaka likolo na bango cela veut dire yenda azalaki na popularité ya bato population na ti lelo bazali population 5 ans soit ameko na rappeler bango bala de mission pardon vieux chole yebaki bato obomisi na marche bato wana lelo ba soutenir moi na Tshisekedi so bo beti eloko wana lisusu donc bomona retour ndeko zongela bino ekosimbaka te. Ok, merci de Kotokoko. Je viens au Bantique. 5 abi 2021 élection. Réaction dans le commentaire. Bomoni, faut te répondre de 5 ans rapidement. Donc, quand on répond rapidement, on peut rapidement qui est Koko. Au moins, ça, tu na conférence nationale souveraine. Kaka Banganga Nzambe wana basango bayaka na 3e voie. Bayaka na 3e voie wana ebima kaka na munoko ya basango totanga kombo te bato tozoloba bamoko bayebi 3e voie. Et tu seras nabi bon, toi tu serais le père na conférence nationale souveraine. Babinda befoka Tshisekedi basango babite te 3e voie. Lelo ka basango wana baye tokei na nini dialogue peuple congolais IDPS Tshisekedi le père asali 98% et trali 2% kaka shole wana basango wana Kabila esa fukami abia esili bakei basi Kabila mokonzi biso to sali musala nyonso pesaki biso 98% et trali ka 2% yo moko garde de la nation aussi lisango Kabila bien bazong seninga pouvoir Kabila bo ça va boelanga 500 non na désigné premier ministre ka basango moko tokiti na basango moko ka basango wana so basango moi bato babotaka te bon bolimbisa basango baye surtout quand des pas frigolé en boum obini ya frigolé yo za pena monseigneur à Yombo cardinal à Yombo parce que ba cardinal tout bakotaka bakutaka UNICEF a financé bango 12 millions par an. Si vous avez une époque, 12 millions olé et catholique à Zoua. Bakolo pédagogie. Et comment que nous avons un gouvernement quand on rend de bandits en Goa. Baoli a dit, eh bien, nous avons Yombo Bwendeni. Oh, ah non, Maloula Lia, Chawa Lia, Mosango Ali, Kanatou Nanga Mbong, Potara comme Ambong, allez là, Pembong. Soit au Liambongo, au Bikanani. Ah, il y a une élection. Élection. Parce que l'élection, biso pays de PC, tout le monde appelle élection. Tout le monde appelle élection. Mais total, il y a 4 chango. Parce que l'élection de l'Ukraine, pour ma cam. Ou ka côté, Batrichaki, Basalaki Boye, Bouloki Kakambong, Frigolé, Chol, Abiate. Totindaki plus de 1500 observateurs. Bazu ba téléphone et en France, n'est européen. Ka basango basango to sala biloni. Boyina Tshisekedi le père.
boyela 3e fois kaba sango boyoko ina suna mwana sali biloni mais mbongo zo ki jip tango zo jip ese na zo jip ngako na bunda na zo bakisi ko to makala bane non apesa na jip te mais yo mbongo zo da jip omoni ve tala mbongo akoma ba ligo sengo sa élection elle veut pas bien élection ezali to bang élection te to ke élection mais na condition ezali peuple azozanga li bolinga condition ni pas to ke élection nazoya peuple azali oh Lumumba loba c'est que le peuple demande c'est le pain quotidien lipa na ye kaka Lumumba héros national 35 ans d'âge les on peut bosser la teka maloba siko mais totaki na coalition na kata coalition tu seras dans le gouvernement tu seras dans se retrouver yemoka bon joueur ozo mona gouvernement totaki donc si na bango nyonso ezali to suis Messi au tien na futuka club de Oran futuka be malegesi parce que Messi ata tie bikuna mais qu'on va défenser ba tien ça va bi mais ça bi effort non seul na c'est ko sélection vous comprenez to bon élection té mais pour qu'il y ait une élection il faut d'abord peuple se retrouver dans par naie peuple aliana nous so peuple ni ko lia à ce moment d'un koyi de 250 peuple au somba d'un koyi 250 aujourd'hui on a biloko ma bechol là là le compte to ki na yo biso ba élection té mais dans ba principe peuple maintenant à ce moment d'un koyi 250 ça ka lo se comme na 800 francs vous comprenez sikoyo quand on passe à peuple na élection na kolia olingini to bunda social peuple congolais élection distraction pas élection to bundaka ya ba Congo sous ka élection ka été o ka faire bino ba boy résultat o kula bité poto soina té to ke na to laisse peuple congolais après to une identification nationale koyeba nombre d'étrangers baza combien to ba élection té to ça peut procéder tu serais pas procéder boyo ka to comme procéder poani poto Nicolas 12 millions ya bien cholé 12 millions ba pimela bino wana moni bozo ka banda 18 ans Kabila rentrée scolaire 12 millions qui bango 2 ans 12 millions par an bon il faut monter mais faut ba tika candidat nketo boza calme botika gouvernement nyonso kezo bima et peuple se retrouver nan après to comme élection mais to bang élection té to ça après merci go na honte boza calme. OK, merci to comme pena petit à petit na suka elo kama na me la raté mais suka émission na biso koko aux en 2 minutes to chité to peut appeler mutuale à compter comme ça to kabana biso ça me pas mambo ki be da 5 minutes. Merci Antibal liloba suka ezaka na pesi bande ko nyonso balandi biso mbote nzamba pambola bino ebele na bana na bino partout bozali neti pe leki na ngai mifi chanda na mbai na bango tambo kala la shop en tout cas nzamba pambola bino numéro na ngai zali plus 243 084 40 69 461 merci mon passe. OK, merci tu es côté pas mutuale 2021 pour la maison Bezate. J'espère que d'ailleurs quoi le côté comme na suka 2 minutes message mot de la fin na comme ça comme ça. Numéro de téléphone c'est ça WhatsApp. Vous pouvez va poser question. Ma bon ami atabalobi ezana 2000 la prochaine fois tu vois la prévoir ya boyo moko. Atabalobi ma bon ami ezana 2022. Ma condition que peuple congolais a na carte d'identité ou en en 2022. Et nombre d'étrangers, il y a chaque commune, il y a chaque province, et bana, et nombre de population, et bana. Et le mot bâti mouton sur les gars na Congo, à comme les congolais. Alors, il y a une sur la condition remplies, de qui n'a besoin d'élection. Le rôle est comme na souka, na pesi mbote, na batunyo sur la biso. Va continuer toujours à faire sa confiance na Mpandisango Antibal pe na la voix céleste eza esika oyo ezo pesa une opportunité pour ba actualité na temps réel. OK, numéro de téléphone exact 097 80 22 130 097 80 22 130 wana bokobenga bokozanga. Pardon. Omoni isalinga pe singo na plateau na yo na kutani na ndeko na ngai ya kala tika ngata mona présenter ata pona 1 minute isalinga isingo makasi omoni mota to so ba kina ba conseiller chef de l'état banani wana
omoni ndeko na biso ndeko nango tant okutana esalinga esengo makila nzoto ningani azalaki le seul partenaire ya baparlementaire debout oyo soki bakangi biso yende azokende kolandela biso kofinanse bambongo na ye apeda mpe mosala na ye likolo kaka kosunga baprésident parlement debout. En tout cas mokonzi mboka tala elema ye esalinga esengo antibali en tout cas na sepeli nde ozwi biso ye ozwi ye en tout cas na sepeli makasi vraiment merci vraiment nzambe apambola yo. Ok, merci to compagnie na suka awa ndeka lo ibongo za ba dessus de kana boa loba pa ba to ne ko brave père ta Caleb so kangyo ba to bango da famille ba banga mais yazo risquer on peut ça même ba to ane wana mbo Paul Bata a ba formation. Merci na pambola bino affaire à suivre bien ça nous peut pour invitation affaire à suivre. Ciao merci. A financer bango 12 millions par an. Siko yes ko l'époque na ye 12 millions ngo olé et catholique azwa bakolo pédagogie et comment que nous qu'on a gouvernement koto rendre bandi yango ba oli ate bien ngane na yombo boendeni oh ah non malula lia chawalia mosengo ale kana tuna nga mbongo potaka comme ambongo alela pe mbongo soit olia mbongo te obikana ni ah ya etoka élection parce que l'élection ngo biso pays de PC to banga pe élection te mais totali na kata na jango parce que ben élection de l'ukla biso makam uka kote ba trichaki ba salaki boye buloki kaka mbongo frigolé chol abiate totindaki plus de 1500 observateurs bazwi ba téléphone outi na France na union européenne ka basango to sala biloni boyina tisekedi le père boyina troisième fois ka basango boyoko ina suna mwana sala biloni mais mbongo zo ki jipit tango zo jipit na zo jipa ngako na bunda na zo bakisi ka koto makala bane non apesa na jipit mais yo mbongo zo da jip omoni ve tala mbongo akoma ba ligo sengo sa élection elle veut pas bien élection ezali to bang élection te to ke élection mais na condition ezali peuple azozanga ye bolinga condition ni pas to ke élection nazoyet peuple azali oh Lumumba loba c'est que le peuple demande c'est le pain quotidien lipa na ye kaka Lumumba héros national 35 ans d'âge les ans on peut beau sala te ka maloba siko mais totaki na coalition na kata coalition tu serais dans le gouvernement tu serais se retrouver ye moka bon joueur ozo mona gouvernement totaki donc si na bango nyonso ezali tosui Messi otien na futuka club de Oran futuka bien malekesi parce que Messi ata tie bikuna mais ko de façon ba otien ça va bi mais ça bi et fort non seul na c'est ko sélection vous comprenez to boy élection té mais pour qu'il y ait une élection il faut d'abord peuple se retrouver dans par naie peuple aliana nous so peuple ni ne kolia à ce moment d'un koi de 250 peuple au somba d'un koi 250 aujourd'hui on a biloko avec chose là là le côté to ki na yo biso ba élection té mais dans ba principe peuple mais que non à ce moment d'un koi 250 ça quand c'est comme 800 francs vous comprenez sikoyo quand on passe à peuple na élection na kolia olingini to bundana social à peuple congolais élection distraction pas élection to bundaka ya ba Congo sur ka élection ka été o ka faire bino ba boy résultat o kula bité poto soina té to ke na nous to laisse peuple congolais après to ke na identification nationale koyeba nombre d'étrangers baza combien to ba élection té to ça peut procéder tu serais pas procéder boyo ka to ko procéder poani poto Nicolas 12 millions ya bien cholé 12 millions ba pimela bino wana moni bozo ka vo banda 18 ans Kabila rentrée scolaire 12 millions qui vit bango 2 ans 12 millions par an bon il faut monter il faut ba tika candidat nketo boza calme botika gouvernement nyonso kezo bima peuple se retrouver nan après to comme élection mais to bang élection té to ça après merci ko na honte boza calme. OK merci to comme pena petit à petit na suka elo kama na mumela raté mais ce qui émission na biso koko aux en 2 minutes to chité to peut appeler mutuale à compter comme ça to kabana biso ça me pas mabo ki be dans 5 minutes. Merci Antibal
liloba suka eza kaka napesi bandeko nyonso balandi biso mbote nzamba pambola bino ebele na bana na bino partout bozali neti mpe leki na ngai mifi chanda na mibali na bango tambo ekala la job en tout cas nzamba pambola bino numéro na ngai ezali plus 243 084 40 69 461 merci mon prince. Ok, merci tu es côté pas Mouto allez 2021 pour la maison Bezati. J'espère d'ailleurs que quoi le côté comme na souka 2 minutes message mon mot de la fin comme ça comme numéro de téléphone c'est aller à WhatsApp ou peut se on va poser question. Ma bon ami ata balobi ezana 2000 la prochaine fois tu vois la prévoir ya boyo moko. Ata balobi ma bon ami ezana 2022 ma condition que peuple congolais a na carte d'identité ou en tout cas en 2022. Et nombre d'étrangers, il y a chaque commune, il y a chaque province, et bana, et nombre de population, et bana. Et le mot bâti mouton ça y est dans Congo, à comme les pays congolais. Alors, il y a una sur la condition déjà remplie, donc il y a une élection. Le rôle là, tout comme na souka, na pesi mbote, na batunyo sur balandi biso. Va continuer toujours pour faire sa confiance na Mpandisango Antibal pe na la voix céleste eza esika oyo ezo pesa une opportunité pour ba actualité na temps réel. OK. Numéro de téléphone exact 097 80 22 130 097 80 22 130 wana bokobenga bokozanga. Pardon. Omoni isalinga pe singo na plateau na yo nakutani na ndeko na ngai ya kala tika ngata mona présenter ata pona 1 minute isalinga isingo makasi omoni monta tozo ba kina ba conseiller chef de l'état banani wana omoni ndeko na biso ndeko na ngoyo tanto kutani isalinga isingo makila nzote ningani azaki le seul partenaire ya ba parlementaire debout o soki bakangi biso yende azo kende kolandela biso ko financer ba mbongo na apeda pe musala na ye likolo ka ko sunga ba président parlement debout en tout cas mokonza mboka tala élément ye esalinga sur en tout cas Antibal en tout cas na CP ndo bisoye ozoye en tout cas na CP makasi vraiment merci vraiment nzamba pambola yo. OK, merci to compagnie na suka awa ndeka lo ibongo za ba dessus kana bwa lo ba pa ba to ne ko brave père ta kale so kangyo ba to bango da famille ba banga mais yazo risquer on peut ça mais ba to ane wana mbo Paul Bouata à ba information. Merci na pambola bino affaire à ce bien ça nous peut une invitation affaire à suivre. Ciao. Ciao, merci.